ndenge ezalaka na biso ya mingi koyeba ke bozalaka toujours connecté na www.botestv.com wapi pai bozwaka toujours bainformation ya kitoko na émission na bino Botes Info. Na sommaire na biso ya lelo tozolobela mboka ya Mbanza Mboma oyo eza l'un de village oyo ezali ko se trouver na kati ya Congo central, l'une des provinces na kati ya RDC. Alors na kati ya sommaire na biso tozolobela mode de vie na kati ya Mbanza Mboma baliaka ndenge nini bazalaka na mai to bazalaka na courant. Bolanda pe tozongi juste après. Awa toza wapi yango? Toza na ka ya enseignant kombo na ngai Monsieur Kisoko Lumbati Socrate. Naza enseignant ya 3e année B na Mbanza Mboma. Ah, na Mbanza Mboma. Okoyebisa biso nani bovivaka ndenge nini yango ana Mbanza Mboma parce qu'il y a pas de courant, de l'eau c'est difficile. Mais tout le monde va piquer, bovana ndenge ni rencontre un peu. Bon, bachaka ba piquer wana ba yebisaka biso ke kala mingi te kurezo ya. Mais banda bachaka ngoti shikoyo bakura pena nanu bachite mais to yoka nde ba câble yaka kolende ba installer ngo nanu te. En tout cas pona mai batongela biso mwa source moko eza pembeni wana ta ebimaka na ngwe belete mais du moins poso ya kozwa ndamba mai wana ezalaka. Et il nous propose parce que à Watoza, le village, non, Mbanza Mboma, voilà. Village, il y a Boa, quoi. Qu'est-ce que tu peux proposer? Parce que piqué yaki, câble yaki, et bozomona, et l'eau comme concrétisation. Qu'est-ce que tu peux dire na ba autorité, puis ancien, il y a collège, d'une manière ensemble, quoi. Bon, nakosepela makasi lokola bango moko bazalaka awa bazala awa na ndenge biso pe toye awa mwa différent makasi ezali tosengi en tout cas lokola courant bachaka ba poto ba câble pe ya eza na collège tokosepela batiela biso courant na ata pe mai moko susu ya bien tokoluka po batongela biso pona condition ya vie to charger batterie na yango songa biso pona kotanga na butu yango pe tolalelaka biso to pesa mpe yango tolalelaka. Je charge un peu votre téléphone quand même. Ah, yo pose un Android. Tiens, nous avons un Android. Ah, ben on téléphone Android de l'ina, ba WhatsApp, ba Facebook. Est-ce que vous bien on a? Non, on a quand même ba ya ba kota. Ok, c'est bon. Maintenant qu'il n'y a pas d'électricité, peut-être au loba momo en tant que jeune et surtout qu'il y en a moins n'abino. Au quoi il va continuer pour ba piquer, il y a ba câble il y a rien. Au quoi il va bangoni en tant que jeune fille, na moins n'abino profiter na au loba na bangoni. Oko television ka kwa na Mbanza Mboma toni kwa mafao. Emso fale oza poso kotambola mo kotamboleza to so banga mobili. Eso ba ko television kwa to banga sute to banga kotambola bi. Ta. Moi c'est bisa biso na kotoka mai. Eso bimiso ba kwanga te ba pakete. Eso bimisa ote. Poani parce que mesana. Sko yebisa ngasko bo mesana ndenge bo mesana ka ndenge ka boye ana Mbanza Mboma. Sikoyo pompe ezate, courant ezate, nini okosinga na bakolo na yo ba Hollande yo partout dans le monde. Batia bino ma pompe na courant. Siko bokenda kosokola wapi? Na maya tombo. Ok, merci. Mais est-ce que na tuna question bongo? Si ba bino ke yo lelo o ke Kinshasa na ovanda yo préfère ozala wapi? Na Kinshasa. Parce que kuna minda palala. Ok, merci beaucoup. Merci. Namoni poto ya courant et l'équipe pene na yo ayanda kunayo. Mais namoni câble te. Ezani nango. Ba poto o bachango banakala na ebite soki bachango pone chancho ka bacha awe to yeba ka pete. Ba câble si da ya na collège. Kuna siko na yeba ate ba mikonza ngo bazela ka nini po ba kotela biso courant na mboka awa. Ayeba ate. Donc courant ya pasi, mais eza pasi. Courant eza pasi tena. Donc il faut pas côté biso ba yeko bon ça biso ba source bien courant donc banda ko pe eza ke ya bien. Ah bila donc musala museza la kaka kabila kaka. Ata bino moko. Pays où ils ont prôné pour la révolution pour la modernité. Et koki ko vivre bongo. Solo la ki mukie na batu basala kakwanga na kati ya Mbanza Mboma. Baelakisi biso étape par étape ndenge basala kwanga na bango. Pe différence o ezalaka na kwanga ya mboka na kwanga ya Kinshasa. Bolanda.
eske kwanga ya awa na Kinshasa différence ezali bino akosala yango ndenge différence ezali boye biso tosalaka boye otie na mai okepiko na manioko otie na mai olongoli baposo otie na mai ebeli omatisi otie na basaki otie na basaki esili mbala moko evandi ata mwa 3 jours etangi mwa mai wana ere etangi oketoka sur mai oye opompe na ere opompe osilisi etangi sur mai otie na liboka otuti ere otuti osilisi okangi ntwa ere okangi ntwa etoki na moto ere etoki na moto osilisi olongoli ofini obani kokabola otie na makasa obani kokanga soko silisi otie soki su na moto etoki esili ozwi omemi oketeka na mais tandis que na Kinshasa ezalaka bango basombaka déjà ezwi trajet bango déjà différence ya wana ka eza place wana sikoyo etekeli na bino awa na mbanza mboma ya bakwanga ezalaka ndenge nini ezalaka c'est-à-dire rentable c'est-à-dire efutaka etekeli na biso efutaka nango mpo tokangaka bakwanga biso na 500 toketeka mpo mpe na mituka kaka prix oyo tokangeli kwangwa monene o 500 francs eza 500 francs oke otie kaka place wana tovandelaka mituka ezoleka euta matadi euta bisika nyonso oyo mpe euti kishana ezokende matadi oyo kisantu esombaka ezosomba biso bakwanga na biso esili mais sikoyo osala yango kaka nikima na bamai kaka donc baproduit nango kaka mai produit nango kaka nini mai sikoyo awa mpenza par rapport ya circulation ya mbongo ezala nango bien eza nango bien moins bien bien eza nango bien mpo tozozwa deja tozoteka tozozwa eza kaka bien tosalaka ya 2000 ezali ya 200 ezali ya 300 mpe ezali me ya minene mpenza minene wana soki motu oyo basombaka baye kopesa bakomande tosalaka wana minene wana ya 2000 bavoyagere wana bayaka nde eza bobele bayaki oyo bakolamba na bango bakotia na bango minene soki mpe bokozala awa leo bokomona bamama bana koleka na bakwa bazokita nango na prince. Ok, merci. Ngana mona manyoko kuna pe na basi ezali mais ezobonga na bikedi mpona nini ebonga na bikedi parce que na ina sala ngo nde fufu mosusu tosala yango kwanga mosusu eza fufu siko oyebisanga siko na bakosala bakwanga wana eske eza vraiment passable na kolia na ndenge botya eza bololo te kovandisa manyoko na mai ekoma mabe te po peut-être kwanga ezala amer ezala bololo te mpo na obanda mosala kwanga ezalaka fo okevuza na manioko na bilanga oye oteti soit bamisu batetaka te ya poso kaka boye oke otie na mai soko omatisi nyonso oye nango ti na ndako awa bandi koteta soki esili ale obongisa yango bien nde nga na tieli awa na chasse mpo ebeba te mpo soki otiki yango kaka bongo ekobeba ekoma kwanga mwindu bamisu donc ekotisi na bankusu yango siko nga na tie boye soki esili boye na ketoka so mai na bandi kopompe so na pompe na sisi na tie na saki ale na bandi konika na kipaki nde soit kotuta so esili ale na tie na bachasse na tie na tono ebandi kotoka soki ebandi kotoka yasili na bandi kofina esili na bandi kokanga siko na makasa soki esili lisusu bongo ale na tie na tono ebandi kotoka nsima nango ebongani kwanga naketeka na poince mpona zwa mbongo mosala ebele papa tonyokwama makasi tonyokwamaka donc bamikonzo bazala liboso donc basunga biso tozonyokwa kaka mosala kwanga botali bino moko ndenge basalaka kwanga d'après bino kwanga ya mboka na ya Kinshasa nini eleki bolanda explication ya ndenge nini ndako etongamaka na brique ya zelo na kati ya mboka ya Mbanza Mboma village de Boa. Bonjour papa. Bonjour maman. Tongi toyeba ndenge nini bosala mpona kotonga ndako ya zelo kobanda na kozwa nanu zelo wana
ti ekoma ndako ba étape nyonso wana oko expliquer biso mwa moke toyeba batono mingi wana yangola bino mpona kosala babrike neti ya bandako oyo oyo eza babrike ya tobe oyo eza babrike totimboli mabele tomélange yango na mai tokoaboutir na babrike oyo basala yango na bakese oyo ya mabaya bamosusu batumbaka na bango soki oza na possibilité obongisi four na yo okati banzete obongisi four na yo bien ndenge basala na kasangulu wana nde tokoaboutir na babrike ya rouge nyonso batonga na ndako wana eza place wana donc mpo brike ezala rouge il faut kotumba yango mpe eumelaka te lokola bao mosusu esala ba 1 mois 3 mois nde balobia nakotumba bon nakotumba 1 mois c'est trop. Et ça là combien de jours? Bon, bah, une semaine, bah, 2 semaines. Bon, ça dépend de la quantité de la brique pour bossa là. Si vous expliquez biso na moi mukie. So y bossi si ko tumba ba brique wana ko sa ba brique na bine ko ki penza pona ko sala ndako. To kesi ko na étape ya ndako bo banda ndeni. Fondation si bo élevé to bosala ndeni. Bon, ko to ndako eza ndenge to ba ndako ko sikola. To ba na fondation, to keti na ba élèvement, pignon. Bon, il arrive que vous avez besoin de ciment, tout ça là, vous kaka na zéro. Pour vous ça les briques c'est bien, mais pour nous kangisa, vous ça là ndenge. Bon, pour nous kangisa yango, ndeti na ba brique en tobe o de tombité, to soka poto ka ya mabeleka o ba argile o kaka. To soka zelo te. Donc mabele nyonso eza na sero eza argile. Eza argile. Donc bino boza riche. Bon, boza riche parce que nyonso pesa na ba. Et vous allez avoir c'est dans ce Isalia mais ça olingi ciment wana utiliser na ciment so tu veux wana ba kutinga kwa sababu pesa na ciment so to kotonga otonga na ciment nene basiko matiti wana obochaka likolo kombo na ngoni wana na français ba benga ngo paille na français ba benga ngo paille na kikongo to benga ngo nyanga. Nyanga, il a expliqué la paille. Non, il a paille, non, paille en français. Ouais. Nyanga en Congo. Et protéger la binopé contre bamboula, bamipépé. Makasi. On est toto na biso ya Congo. Soute etangisa mai. To etanga nango mais ça dépend ya bamuto o afini kango. Entre yango na tol, différence ezali, so ezali za différence. Différence ezali parce que tol neti o tozomona yango na matiti tozomona les différences nano parti ya vision nano mais o tozwaka ngo na zamba mais tol tosomba matiti olobi ba changeaka yango pamba ndeti matiti bakoki kochange yango après une année bachange mais tol ekotikala wana ndeti batambola elobaki etoboki bokochange différence ya tol na matiti nde eza wana yo nalobi matiti bakochange yango mpo ndenge eza wana ekokota bainsecte ekopola bachange bakati mosusu baye nango mais tol banda batya etikalaka bongo par rapport ya molunge malamu nazala na matiti ke tol po tol pourquoi na matiti premièrement matiti eza na kati ya ndako eza na fraîcheur moko ya kitoko mwa malili moko ya kitoko ata mai kaka oyo ya komela na ndako ya matiti oyo bazwili oyo na ndako ya matiti nako bazwili na ndako ya tol différence ezalaka surtout lokola bamoi ya makasi boye oyo eza na ndako ya matiti ekozala na mwa pio ya kitoko par rapport ya bandako ya tol. C'est bon. Siko fondation ya bandako na bino bosalaka yango na babrike yango kaka to na mabanga lokola na Kinshasa. Ndeti awa na mboka par manque de moyens nazolobela biso fondation ezalaka kaka na babrike yango ezala oyo batumba te tobandelaka fondation na babrike mais soki oza na bamoyen osombi mabanga na yo wana sikoyo brike ekotongela na mabanga eza brike oyo batumba te na mabanga ekosimba te. Et résistera pe po ata kutu bandako ngo basali fondation na mabanga tozomona mbula makasi ye ekwei po oyo na babrike et résistera pe na babrike oyo batumba te ndeti awa na bamboka mema mabele na biso oyo soki otongeli yango ndako eza na bainsecte moko ekotaka bainsecte wana yango etongaka lisusu bien ata ndako ya banzete na mabele oyo bainsecte wana ekotonga epesi yango makasi heureusement na ndako meti efante ma ekoyaka te
omona make tamoko boye mayongo ozosati peut-être ndako ekokwea lobi mais eza kaka mpo matière wana ya bainsecte wana yango nde etangaka vraimen mabele na biso makasi na baterre jaune makasi vraiment ya koleka mingimingi soki olandi bandako na biso na bamboka omona na mire ya ndako bandonge ezobima balongolaka yango te parce que yo moko oyebeli yango ntina moyo olongola yango eza te mpo eza na certaine valeur moko boye nécessité nango loma olongola eloko marke wana eza te. sikoyo nangi nayeba spécialiste ya kotonga bandako azali ndenge ezali babengaka baingénieur baarchitecte asali plan atongi ou bien bino nyonso bokoki kotonga moto aza na mposa kotonga ndako na ye aki azwi zelo ye moko aye asali babrike atongi ezala ndenge te kotonga bandako oyo ya biso eza mama kaka uniquement par maçon oyo bayekola mosala wana ya maçonnerie oyo eza bandako en brique mais bandako neti oyo ya banzete n'importe quel moto aza na vision wana kotonga mais oyo wana babrique esengi kaka maçon parce que niveau ekozala baangle wana bazalaka nango bainterio nyonso oyo maçon azalaka nango fo aya nango po soki ndeti otongi yango na ndenge ya loyenge ndako ekokwea na mopepe mais maçon azoyebaki totyango boye tozongisa yango boye ntina niveau oyo esengeli esili ndako. Merci, Papi. Merci. Brique ya zelo eza durable, mais chose étonnante, brique ya ciment ezokweyisa ba immeuble. Boyebisa ngai. Tozonga na bokoko, to continuer na modernité. Est-ce que aussi au conjugal verbe parler, obéir peut entrer dans mon combo canabino? Botala mwana oya conjuguer tous ces trois verbes dans mon combo canabango, élève et à lycée qui vous ici. Je conjugue les verbes parler en Kikongo. Kisongi diambo kikuo wa mutangu yoyo. Mono yo wa, ngeye wa, yanika wa, betotu wa, benolu wa, baou baou. À part ces verbes, il y a d'autres verbes. Le verbe est il l'infouka, obéir au temps présent. Vas-y. Kisongi diambo kiku l'infouka mutangu yoyo. Mono il l'infouka, ngeye ou l'infouka, yanika l'infouka, betotu l'infouka, benolu l'infouka, baou ba l'infouka. Il y a encore un autre. Kisongi diambo ki kukota. Le verbe est entrer. Kisongi diambo kikukota mutangu yoyo. Mono ikota. Ngeye ukota. Yanika kota. Betotu kota. Benolu kota. Baou bakota. J'ai enseigné le verbe que je viens de conjuguer pendant le stage à Makana. Tu l'as appris où? Si je l'ai appris, en fait... Vous avez un cours de langue nationale ici? Non, ici on n'a pas le cours de langue, mais étant que mon Congo, je fais l'effort peut-être de connaître ou de parler le Kikongo, parce que je suis obligée. Je conseillerais aux gens de maîtriser la langue maternelle parce qu'elle est importante. Nous pouvons arriver dans un milieu où certaines peut-être personnes qui ne savent pas parler le français ou le lingala, mais pourtant quand on connaît peut-être sa langue, le Tshuluba ou le Kikongo, on peut bien se défendre. Donc c'est vraiment important de la maîtriser. Comme nous autres peut-être on n'a pas eu de chance de la maîtriser, on a eu la chance seulement de parler français, mais c'est pas bien. Je conseillerais aux gens-là de vraiment maîtriser, d'en parler. Et peut-être nous, futures mamans, je demanderai à toutes les personnes... Tu ne vas pas commettre l'erreur, non. Je demandais à toutes les mamans de demain d'apprendre les enfants la langue nationale. C'est important. Bon, nous sommes à votre moi en tant que jeune. Et qu'est-ce que vous pensez par rapport à ce mois pour la langue nationale? Est-ce que pour toi, on peut organiser un truc, peut-être apprendre aux gens, aux jeunes filles, leur langue? Oh, c'est pas une mauvaise idée. On peut aussi organiser quelque chose pour apprendre aux gens. C'est pas une mauvaise idée. Comme ici, dans le Congo central, on peut organiser, c'est pas mal. Parce que toi tu es Moulouba? Oui, moi je suis Moulouba. Bishma. Bimba. Koyeba munoko mboka ezalaka elengi
Ah, nanga mona yo kiposa. Valeur ya langue nationale eza na esika nango. Ozala wapi na mboka na libanda mboka yeba langue na yo. Kisongi diambo kikuowa mutangu yoyo. Mono yowa, ngeye wowa, yanika wowa, betotu wowa, benolu wowa, bawu bawowa. Tokomi na suka ya Beauté Sans Faux na biso ya lelo kaka ndenge tradition emesana ya émission oyo pour remercier ba nyonso bapesaka biso esengo. Ba o nyonso basalaka que Beauté Sans Faux ait existé. Là je vois directement MM Monique Mukazi, namoni lisusu noko diangi motema ya maman Henriette Lolia, également président Eddie Dissoueme, pe maman Élisée Dissoueme Pile, na Beau Sanité, la maman bonheur, maman d'honneur, il y a Beauté Sans Faux, Florence Bandou, maman de fleurs, la reine de fleurs. Yayo Yangoana, na Beau Sanité, le big manager, notre manager Ado Panzoufou, et toute l'équipe technique de Beauté Sans Faux. Là je vois Denis Bouéné et je vois également Noël Tantou à la coordination et vous, fidèles internautes de www.beautestv. Restez toujours connectés sur www.beautestv. Un site différent.